com. Ah ouais, Kakebeti. Ezotalema. Afrika, Amerika, Europa, Asia, ABGPB. Ezolandama. Afrika, Amerika, Europa, Asia, ABGPB. Yeah. Ndeko na ga naza koyebiso. Ndeko na ga. Salut chers internautes, les amis de 3W Avis du Public 1.net, c'est Di Masuki Mbala Mandefa Pembe. Bienvenue sur votre émission Avis du Public présentée par Geneviève Masuki, réalisée par mon réalisateur Bogos Anderson. L'émission Avis du Public aujourd'hui reçoit pour vous journaliste Nyamakor, oyo azalaki na prison na ba raison ebele oyo bino moko boyebaki lelo abimi libanda tozolobela mpo na sujet ya équipe nationale na papa na biso Wera ndenge bazongiseli ye ba voix na ye akomi député na Kikwit. Nyamakor, bonjour. Ouais, bonjour, ça va? Ça va bien, merci. Bonne santé. Ouais, ça fait kitoko. Naleki rapidement napesa ba remerciement toujours na ba fanatique tout ya maison mère tozalaki na bango lobi na la samba na se ya mbula. Donc wana tozalaki na bango biso tout ba nzoi, ba chancelier, ba sénateur, ba député, ba parlementaire, tozalaki na bango biso tout wana vraiment ebele. Makambo elekaki kitoko makasi mpona koyamba honorable ntango autaki palais après d'avoir kovalide députation na ye mbala moko lobi esalaki kitoko makasi. Yango omonaki lobi mpenza biso tous tozalaki na grand complet, orchestre, bafanatique. Donc na remercier bino mpenza makasi na se ya mbula, mais bazalaki artiste na bango ti ntango asilisaki répétition mpe na baactivité tout mpenza ezalaki kitoko makasi. Wana ntongo napesi bonjour, oza mpoko napesi bonsoir, sans oublier boss, boss de boss, le président Masuki ya mobali ya Mandefa Pembe aolanda biso mpenza na émission kitoko na vie du public. Ya bongo le king Nyamakor formidable, mwana le big boss, le roi de la forêt, mwana bato mama Sylvie Mampata, mwana bato ya le président d'homme na lilo, ozo comprendre mwana nde. Bon, Nyamakor, avant tokota na sujet na biso tolingai tolobela équipe nationale. Équipe nationale nani asala yango lelo bana kini bangi bayeba nani asala yango et puis ntina nango ezalaki nini? Ngam nasala équipe nationale, équipe nationale ngam nasala yango, nasala yango na bapeti nanga basi na nanga bango, bapeti nanga bakarine, bapeti nanga balekechu, ya basi ya bakarine na balekechu, bango bapeti nanga basi nalaka na bango, nasala bango équipe nationale. Donc sikoyo nga moko le nga moko lelo sikoyo nga moko lelo sikoyo Nyamakor le king formidable mpe nabomi ekiri yango wana fonaki na nga Wenge Musique ya maison mère naboyi naza na bacharge ya bana wana ebele nakuma natambola bango ya molombo sombo, donc esimba te. Yango moko nabomaki groupe wana, donc nakei na nga Wenge Musique ya maison mère, donc naboyi nanga bacharge. Mais Nyamakor, Leketchou ozobenga petit na mwasi naza mwa mobali oyo biso toyebi te. Tinga na bapeti na nga basi Karine Mokonzi, baleketchou, bafilorna, ozo comprendre, bajael. Donc c'est que Leketchou obenge PD. Mais ye moto olobi yango nga te, ye moto olobi yango nga te. Mais ntango obenge mwa mwasi oyo bapeti na nga bakarine Mokonzi, baleketchou. Oh, leki ye bana basi ndenge mpe na ye. Ah, oh, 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 de eleki déjà ebimi déjà bacomprendre émotion na nga, ozo comprendre. Président d'homme naleli, président Golf Kizola na staff tout ya ACK, ya bafanatique ya Wenge Musique, ya bamama ya Château Rouge oye oye, tozala na bango bientôt la na Kini. Bamama Château Rouge nyonso baza tofete députation ya Igo le big boss, le roi de la forêt. Damas ekolamba mashe Golf Kizola na restaurant ACK, bato bakodama ngo na Kini, ekoya importe mpona kofete anniversaire ya le big boss, le roi de la forêt, ndenge ekozala mpena kitoko makasi. Donc monde entier baza ya kosepela. Ntina ya fete yango ya monene bongo bozosala ezaka mpona nini? Mais député ti niveau tobandaki kozela candidature wana, talaka yo moto bavote plus de 100 millions de voix, plus de 1 million de personnes bavote, yo tala bozwi te, okopike crise, okokufa. Parce que tellement que le big boss, le roi de la forêt, azalaki na motema ya kimia, asalaki baobservation, abengaki ya pa bamaître avocat bazalaki wana, balandeli bamakambo mpe ministère public mpe atie mayele na ye. Yango moni makambo tu elekeki normal mpe le big boss, le roi de la forêt, qualifié, azwi député national. Tani vrai sengo to nango na minute oyo tozo fêter. Vous eziki nga boye mpona champagne. Champagne ezikisi nga fo. Namelaki yango ya moto ebele. Yango moni vous eziki boye. Ok, Nyamakor, tozongi moke nsima na équipe nationale. Est-ce que boyebi ke na équipe nationale ndenge bozalaki yo bayeketi ba Karine Mokonzi bozalaki mal réputé mpo ba musicien et puis bobebisaki image ya presse en ligne? Te, bango bango baza ba innocent na makambo wana. Nga nde mona créer idéologie wana, ne faut loba nde nanga, faut adresser nanga. Bango baza bango ba innocent na ba innocente. Ba bazwaka bana moko natiaki bango bazalaka wana mpo babundaka guerre makasi. Etake nga moko belle na den chef alcadia nazalaki wana, navandaka na se ya bagrotte, navandaka na se ya mabanga na bokasi ya mama pasteur na papa na biso frère Patrice, basambeli mpo na nga makambo change. Yo nabaki na ebandeleke nabomaki dali kelemba wana ya mabe ya kofinga bato. Tozalaki mal réputé. Lelo Nyamakor akomi na bato, bakomi kosepela na Nyamakor, bato bakomi koapprécier Nyamakor. Nyamakor azalaki frigo, azalaki remarquable na ndenge ya mabe. Lelo siko tout le monde akomi koapproche Nyamakor mpona changement ya Nyamakor. Yango faut kobetela le big boss, roi d'Afrique, maboko ato, parce que kozwa moto na maidéologie na ndenge ya mabe, kotya ye achange mpe mbala moko, le même jour, le même heure, asali yango mpe ya changement. Faut koremercier le big boss, le roi de la forêt, mpo ebele basala yango bakoka yango te, mais Werrason a réussir. Deya lokumu makasi. Lelo nyama mpe akomi na comportement malamu, tando kotima kimia. Naza bien, naza soin, naza propre. Poza nanga golf kizola atindelinga babasket, nazolata yango butu moi, nazovivre à l'aise, naza calme. Kozala pembeni na Werrason eza kitoko makasi. Comprendre, Wenge kotikala Wenge, keba ondimi yango. Nyamakor, Nyamakor, tolingi toyeba r okotaki prison na affaire ezalaki ya ntango Fally akotisaki na prison. Affaire ezalaki ya Fally na Héritier, mais yo okotelaki Héritier, ozalaki na part na ye. Mais lelo bana kini bakokama, bamona Héritier azolobaki bio nyonso boza na charge ya mokonzi ya Karine Mokonzi. Eloko wana esalaki yo ndeni? Oui, eza normal, ya problème te, mais faut totourner page. Faut solola nanga trop kilelo kiwenge, okosolola nanga ya nsima mokongo te. Faut solola nanga trop Werrason formidable. So ozomema nga na ozonga nanga nsima mokongo. Talaka lelo nyama koyo akomi directeur ya cabinet ya Werrason, ya député national. Donc yo komema nga na balignes ya bamusicien te, parce que moi je suis un attaché de presse ya le député national. Moi je suis pas un attaché de presse des musiciens, tu vois. Donc on est différent, franchement. Ozomona yango te, toi différent. Bon, différence eza, mais ezalaki esika ozalaki liboso fora bana kini bayebaka makambo yango. Modango kebalaki songisongi yaco, modango kebalaki songisongi, frère Rigor kebalaki. Il faut bana kini bayebaka makambo yango. Te, bana kini naza bayeba te, bacomprendre daka Nyamakor aza pembeni na Werrason. Baimage eza komona Nyamakor attaché de presse ya Werrason privé na Werrason, nzela moko na kati ya voiture, totambola, tokende na samba ya répétition. Bato bele bandimaki yango te, me bango momona yango, basilika te. Président dom malili apesaki daa te Nyamakor aza na orchestre. Dota petit mosunga ndimi, CG Junior Katakata ndimi ke Nyamakor aza na mouvement. Epesa zuwa te, basilika te. Se bonde ya machine, chef d'orchestre aconfirme, bosilika po wani? Bon, Nyamakor, bana kini lelo balingi bayeba. Bachale ya chamba baolanda biso, basantiago Matata de Bundes, baprésident Alberto Soba de Soba, moto afete 50 ya anniversaire na kati ya Allemagne na Colonne, baya Willi Musheni, le véritable code ya mboka, baolanda biso na émission oyo kitoko na vie du public. Oza comprendre, bino boodefendre couleur ya bafe na biso badidi masuki. Ntango yambi Nyamako, comprendre ke te o le king ya presse. Donc yambi le king ya presse, Fally Ipupa, le king ya musique, Werrason, le big boss, le roi de la forêt, ye moko champion de champion, leader de leader. Oza comprendre, kobanda na génération OK Jazz ntina génération ya Fally Ipupa, c'est Werrason. So lelo omona cinquième génération na RDC, Werrason, baFerre, baHéritier Watanabe, baDeplick, baFabregas, baRobino Mundibu, baibrator, Wenge, Wenge maison mère. Tolobaka mpe vérité. Soki nalobi oyo Nyamakor mwana mabe, yango moposa dome na lili, président dome na lili asembelinga mama na cadenas ya monene yo bino batiaka na posa makala kangi yango abu. Naloba asuti calme kaka, naka défendre ka formidable eza bima mikolo. Donc boulot c'est boulot, makambo etikala makambo. Donc bana bapecho na bakarine Mokonzi, donc naoza so na te na bango te, parce que ngai na bango toasu niveau moko te. Ozo comprendre, un homme ye aza na phaser, ovanda na poto, se phaser na poto. Donc ana adresse na bwana charge na ye obi afaza na poto bino nde bwana charge. Nga na kozala na charge te, ngai nyama ko ngai na charge na ngai eza masi vraiment pata mpo moto abikoli nga petoli ngai wana eh, na charge ya frère Patrice mpo moto asambela mpo na ngai mikolo mingimingi ye wana. Ngai na kozala na charge ya moto ya masumu te eh. Donc obi Karine moto ya masumu? Oui, franchement c'est féticheur. Ok, Nyamakor, tolingaka bana kini balingaka bayeba importance ya Héritier Watanabe na équipe nationale ezalaki nini? Totourne page, totourne page ya kaye. Lelo toyati ba Versace, lobi kuna toyata mosusu Versace ya collection mosusu, lobi kuna eza mosusu Versace ya collection mosusu ekoya, ocomprendre. Lelo toyati bazala zala ekozala ya eloko mosusu, lelo toyati bampunda punda ekozala susu ya couleur mosusu na ane wana, ozo comprendre. Tosololaki lelo kilelo ya nyama kor oyo kasona komi député eza poisson d'avril obi eza vrai nakoki soki eza vrai, ozo comprendre. Ntango ozoyelanga bamasolo moko deja elekaki talaka lelo na ministre nyama kor de bango eza bien. Président dom na lili atielinga kara, atielinga juki ezoya, donc bamessage nakolanse yango na monde entier bazoyeba. Mais équipe nationale ezalaki équipe oyo moko ecréaki. Soki bana kini baza na mposa ya makambo sur yango, eza problème te, okorépondre bango? Te, équipe nationale na créé yango mpo ezalaka base ya kofinga bato na ngai moko temaki. Nazalaki professeur mpe nazalaki enseignant, recteur, assistant. Donc yo moko reconnaître ke équipe wana bozalaki mal réputé, bwanda kofinga bato, boyebisi ya réputation na bino. Biso basalaka équipe wana, basalaka mpona kofinga bamusicien, baleader, boyebi te. Sikoyo lelo Werrason abomi yango mpe apanzi yango. Tala niveau Werrason asali mosala malamu, apanzi équipe wana. Nga moko mpe nyama kor naza wana so fati na bi te ndeti leader na bango oyo aigle de dollar, leader aigle de dollar, leader na bango da ali bana bapanzani. Encore lobi totalaki na batv, na bajournal, partout tomonaki ndenge nini Werrason akomaki député, bazongisaki bavoix na ye na Kikuti. Nsango wana esala yo ndenge nini? Te, esalaki nga bien parce que Corneille Nanga aza mutu malamu, adéclaré bozongisa bavoix boyiba ya Werrason oyo bobakiseli yango bato na Kikwiti kuna. Badéputé mosusu babimi kuna baza baincompétent, bavota bango te, mais basusu bavotamaki ya Wera. Wera azalaki na plus de 300 millions de voix oyo bato bavotaki, plus de 300 millions, 300 millions. Bapreuve ezali? Bapreuve eza ebele, babulletin de vote ezali mpe batémoin bazotémoigne, parce que grande sœur na ngai azalaki témoin na Kikwiti mpe azotinda video bientôt na kotémoigne. Donc tous les jaloux, tous les songi songi bazoyebana de bampongo dodo, toyebi bango, ozo comprendre. Onga frère Igor songi songi, toyebi yo, tozo comprendre bango. Frère Igor songi songi, toyebi bango, tozo comprendre bango déjà. Bakoka biso te, balonga biso te, ozo comprendre. Oyo musicien kingandi, bokoka biso te. Da tozwi da pouvoir na maboko. Momemi maki abondaka te, aswanaka te, comprendre. Momemi maki abondaka te, aswanaka te, mais aswana ninga amemi maki so ekweyi liki moko epanzani. Igwele big boss roi d'Afrique asilika massivement, bato akosepela te, azo comprendre. Ndeti na minute oyo 25 nazwi, toza content, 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 content. Champagne ezikisi nga voix, tala niveau Isaac Parker. Champagne ezikisi nga voix, masa na nga dollar na overdose. Champagne ezikisi nga voix, ve na nga chaleur chamba, appellation bien contrôlée, mapofi nini motema ya le patron le noisy le siècle Gilles Dikano, mwana kitambo solo. Tala ndenge voix eziki nga, ve na nga Simo Mbongo, mwana kitambo. Voix eziki nga likolo ya champagne na le big boss roi de la forêt. Apesi mpe 21 babeti casino 100 000 ya 100 000 $, ale 300 000 akabeli yango basheke na ville na Gombe, beyindaki mabe, ozo comprendre. Amoni ezalaki somo ya boni moko. Toli toyeba eloko nini esalema lelo mpona Héritier bokabwana? Te, wana bacuisine interne, wana bacuisine interne, eza na bacuisine na kati. Ngana mpe tokabwana te, toza tosololaka bien na mosala nde toza séparé, mais na vie boye vie na ngai normal. Mais ngai namona Wenge Musica Maison Mère, tonanga vie na ngai na bakaka na basankaka, toza ndenge nini. Ngai namona Wenge Musica Maison Mère, yo kosuna nga te mpo tokobibana nini, miso tokobebana nga. S'il te plaît, franchement makoro asali boye, mais foti nanga mabe. Ok, no bien makasi. Omona makoro asabote mission, atelemi na akende na ye mosusu. Te, elo te. Oyo kasala komi député, ofunda nga parke nini okesamba nanga. Obandi mabe kaka sikoyo, daye bokomi boye, donc tonsina eloko oloba te. Oui. Zwanga lokola Saddam na époque ya Mobutu. Kabwe. Zwanga lokola Saddam Hussein na époque ya Mobutu. Ata nazwi voiture natamboli nango, koloba eloko te, kokosola te, fandonga nie. Nde oza lolongo na famille, okomi no grand frère exaucé. Bandeko nanga. Ya Gladys. Bango ti bandeko nanga baexaucé, ba Gladys. Grand frère Nyamakor. Bana États-Unis. Boya na bango territoire longwa, eh? Fils unique ya papa eboka ayoka Nyamakor, oyo noka alobi. Mosike mwana nsuka ya bawenge. Mwana nsuka ya bafere, ya balacoste, ya baemelia, mwana nsuka ya baebola te, mwana nsuka baconfrère, mwana nsuka baconfrère na bango. Sikoyo Nyamakor, tolingai toyeba, baorchestre eza ebele, mais oponi kaka okepa Wera mpo ya nini? Parce que namoni charge nazalaki nango. So nakepa mutu moko boye, akoka charge te. Fo charge naka fo Werrason, mpo mabe nasalaki nde wana ende kosala tubili mpa ya Werrason. Osalaki mpo kisawata motema pasi te, mpo epare bayokana te, donc osala yango mpo okisi motema pasi. Répondre biso papa, okima biso te, yango ndenge ataki. Nayebisa yo, bayiba le big boss, le roi de la forêt, bavoi batyango na poche na bamusicien wana. Basepela ndenge ve oyo azwaki te, basepela bango tu bamusicien wana. Mais lelo ve azwi, baoloba te. Lobi namoni ndoki ya ndombe lambe lambe oyo bafensoni na podium, elekelinga ndoki ya ndombe lambi olambi ayo bafensoni na podium. Félicitation. Abi ntango papa Wemba azalaki, fenso na nga lela, fenso na leli, nazwi papa Lutumba aza te. Fenso na leli na podium, abi eli de silence, nazwi papa Lutumba aza te. Fenso na leli mabe mpo fali baki pambe asale na député aketili papa Lutumba ya papa Lutumba daye susi makasi, susi. Bon, Nyamakor, parceke mpona bato nyonso balobaki, basekaki ndenge Werrason azwaki te, ndenge boyeboyeboye, bato wana olobi na bango nini? Nga mpe naseka bango. Ya Wera, vanda na yo, vanda na yo, umela seko na seko ye. Werrason, vanda na yo. Igwe, vanda na yo, umela seko na seko ye. Génération Wenge Musique, président Dada Dado Mozinga na kati ya États-Unis wana, pourquoi pas Génération Wenge Musique ya Maison Mère, eme dollar fisa madianga badiama babi. Werrason, umela seko na seko ye. Nzembo nyonso boyembaka ezala nini oyo esalaka succès? Nayebi te, yo moto oyebi, soki osambelaka te. Werrason, vanda na yo, umela seko na seko ye. Werrason aza député, mais akokota assemblée, ocomprendre? Nde osele nde banzembo. Akokota assemblée, président obemi na ko émotion na biso eza assemblée. Mais bon, wana eza ya wata. Papa Vital Kamerhe, merci, émotion na biso eza assemblée. Mokonzi ya mboka Faci, émotion na biso eza assemblée. Papa Kabila, Rais Kabambe, émotion na biso eza assemblée. Mama Olive Lembe, émotion na biso eza assemblée. Ozo comprendre? Bosani mama moko. Nani? Mama Denise de Faci, émotion na biso eza assemblée. Comprendre, mama Olive akotanga trop. Tomesana na biso malembe malembe. Ndasomelinga kecho golf izola, kecho ya Versace oyo eyaki lobi, ndenge nazongi mpa di ezola London. Ndasomelinga yango, golf izola eza na bagucci, bagucci omoni bamisie basali nango baclip. Golf izola, ndasombi, atindelinga yango. Donc naza baclip ya bango ebima eboyaka na kolata. Wengeti, Wenge eza lokwa zwa, Wenge lokwa Soficom, Sofibank, zongo lokwa Biak, ba BCDC, basonance, bahôtel de ville, zongo lokwa palais du peuple, baassemblée bakendaka, badéputé bakendaka mosala kuna, zongo lokwa ministère public, zongo lokwa bureau chef de l'État, parce que Wenge eza orchestre monene. Wenge eza une grande entreprise. Wenge eza orchestre oyo ezoforme bajeune, mpe bajeune wana baza partout na monde, bazobeta, bazocartonne. Naloba bongo, Werrason, ozo comprendre? Donc bana Maison Mère, bozala calme, bolingi Nzambe te. Werrason nde akomi, akomi député bongo, pardon, est ce que akocontinue kaka kolanda makambo ya musique bien? Te, ngai naza directeur ya cabinet na ye. Fa atika musique. Yo fo yeba. Fo nayeba ko fa atika musique te, fa nègre nde sans musique te. Sibli azali, sibli azali. Nani wana? Bon, ozala calme ya ngai na yo mobebe fraise. Libala nyonso na mokili, po ekoma na terminus etombo, il faut eleka na étape ya fiançaille. Aza comprendre? Bofingaki, bolobaki trop, tala lelo tosuki wapi? Donc nzembo oyembi na seki mapata nde aza suppliant mpo nzembo wana olobi, oyembi, olobi ebele. Ma pasteur. Ma pasteur nde akoza suppliant. Il faut bigisaka bato mabe lokola biso banyama ko bacriminel de la presse, crime contre l'humanité musicale, l'homme qui a tué plus de 90 musiciens à la fois. Oyo nango te. Oh, nga naza Django, nga naza Django de la presse. Django na bare bato na ngai, nga siko Django de la presse. Ya solo. L'homme qui a tué plus de plusieurs musiciens. Ele le big boss, ele le big boss azwi nga, abekoli nga. Tangela biso ya mission oyo boma ata mibale to misato. Nakofula bango lelo, nafula motu te. Lelo nasaka promotion ya député, ya honorable député. Honorable Werrason. Donc ye aza lokola badéputé ya sika te. Ye faut so ye faut tia niveau mona ba ancien député, badéputé basalaka ntango ya balumumba, ntango Mobutu, bazalaki mayele makasi. Ozo comprendre? Parce que le big boss aza honorable oyo aye kosala fierté ya badéputé national. Moto oyo azomema musique mpe musique ekoma kitoko. Okomona bakotonga bapalais de culture na grâce à Werrason, le big boss, roi de la forêt. Nga naosenga batia ete ministre ya culture et art. Mpo na ngai nde nazosenga. Ya solo. Ah oui, parce que toza na baespace mosusu ya minene eza a basikala kotonga yango te. Pourquoi batonga ata salle moko ya musique te? Donc baidea tu Werrason nzala wana motu yango ozomona lelo le big boss, le roi de la forêt, bapesi ye makambo wana te. Mais makambo bayibaki ye, bazongiseli yango. Oyibi, oyibi Wera eloko, oza na charge ya libela ya vi nango oyimba. Député moko nakuta déclaré abi te nga bavote na bango nga te, eza bavoix Werrason. Mais preuve eza te. Ake otika plainte ye moko mosuku na bio te. Ngai sini bango bapesi nga bavoix oyo, bake kotika bango moko bazobanga. Werrason asali bango da plainte, réquisition nde eyaki. Otiku militaire bakoki te, balembi bacharge oyo. Cour suprême de justice bakoki te, charge oyo makasi. Baprière masque bazotinda bango bamoto kuna, bakoki te. Corneille Nanga abi non, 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 bozongisa Werrason bavoix na ye, s'il vous plaît. Bavoix Werrason ezongi. Siko toloba soni manager privé, conseiller privé de deux Maziza na kati ya Spain, nabosani yo te. Dodo Maziza, prêtre, mobali kitoko, moto ya mbongo ya solo, asolaka bien. Alberto Soba de Soba, Santiago mokonzi ya bazombo, page les news, page ya vitesse ya vina biso Zoro motu rouge. C'est le Niamakor qui parle, le king de la presse congolaise, attaché de presse privée ya Werrason, le big boss, le roi de la forêt. Ozoyoka? Non, encore lelo yango okomi na Wenge Musique ya Maison Mère. Soki lelo Karine Mokonzi afingi Werrason na mama Mapata ndenge afingaki bango to eleki, Nakosenga bana poto batumba ye. Bozwi mpenza Karine, tumba ye. Ah, ya solo. Ozwi congolais, tumba ye. Ozwi Karine na poto, bete ye lokola nyoka. Mais wana petit na oti oloba tout à l'heure ado bakotumbeka mpona Wera. Mpona ke impolitesse. Oh, ya solo. Donc ofinga Karine impoli. Mal éduqué. Ya solo. Oui. Mambo oyo oyebaka. Indiscipliné, indiscipliné. Tofinga bongo, oyebake bwa na charge na ye. Ya ngambi na bana mibale, ye kobota kobota te, nga naza charge na ye. Ma abota so abali ye, mutu na abali to abota ndeni. Kobota mpenza charge. Kasi yango fa bala po supporter. Kobota ya charge. Okuta nyama kaka atangisaka de bana na bandali. Bamakambo ya so vande obengi boss Didi Masuki, etuni nyama kaka vande na ayebisa po vie nayebi nga bien. Ntina ye na internet, ayebi nga avant Zoro Mabiala ayembanga na internet, ayembanga liboso yaka Didi Masuki. Ve Zoro atinaka kende osala reportage na matanga mare ba Didi Masuki wana te na Zoro Mabiala te, nte yambanga na Didi Masuki. Bakolo idéologie ya internet, mobali ya mandefa pembe. Nga sikoyo nyama kor garçon po aller na internet, tala niveau mpe na ye na s'imposa mpe navanda na kanga kosala baje te, kosalaka bablagi te. Eza mama TV, topesa ta na temps. Olingi Nzambe te, olingi Nzambe te, keba. Oza Wenge, kotikala Wenge. Wenge ne tombera jamais. Attention, Werrason député national. Eh, fin. Werrason député national, fin, esili. Nyamakor, tolingai toyeba arrivé na yo na Sans oublier ve na ngai moko ya mokonzi oyo akotisi, akotisi Ngalema. Ngalema ekomi kimia. Ve na ngai tia Ngalema kimia, oyo akaki Ngalema calme ye wana, oyo ayebi, ayebi Ngalema calme. Donc Ngalema soki makimia eza mpona ve na ngai na kotanga kombo te. Comprendre? Donc ndenge nzambe abidaki ya Nyamakor, azanga na mokonzi ya solo, simple comme bonjour. Bon, Nyamakor, tongai toyeba arrivé na na Wenge Musica Maison Mère. Bayambaki yo ndenge nini? Ezalaki aki yo ndenge? Koleka na mwasi oyo babali baye kotika na ndako ya libala jour ya fete, bazobetele bafanfana na bakelelelo. Ya solo. Talaka me manzaka mankoyi baokengela Nyamakor, banzoi baokengela Nyamakor. Donc à partir ya lelo bobengaka ata nzoi de la presse mpona ye mabe. Donc nzoi de la presse nakokota yo ntina matoi, ntina zolo, ntina miso. Nyamakor, kobima na na prison ezalaki kaka mpona Wera nde ayokaki mawa to ndenge totalaki na batv ndenge mama akendaki prison te? Oboza. Nga azali nanga na Gombe, nayebi mpe kini na napangisa bureau général Werrason. Bato bakangisi yanga, bazokoka kobimisa nga te. Werrason ye moko ayebi kobimisa nga, nasani. Donc Werrason nde ayokaki mawa? Ye ayeli nga mawa, obimisa nga, nakoyeba kosala epa na ye. Ezalaki te mpo nde mama akendaki kolela kuna? Soki mare akendaki nde te, Werrason alinga abimisa nga kaka. Ambassadeur de la paix. Akendaki na ye mpe te? Oyika mpena mpo na nga nde Werrason batie député na sepeli boso. Wera azwaki te, mais l'assemblée décor eza te. Assemblée enge eza nango bamboka ti miki, assemblée ekoti décor. Werrason ya kodécorer. Mona bagie, mona bagie, mona bagie. Werrason national, bosepeli te? Bosepeli te? Tosepeli. Tokabela Corneille Nanga, bravo Corneille Nanga, bravo. Bobeti kaka bravo mpo ya Wera nde emonani, ya baninga misusu bebi ke emonani te. Te, bavota bango te, kaka Wera. Bango mpe bazwaki na bango. Recours ekotaki ya colonel, soki ya biso recours ezalaki ya général. Général abimisi recours. Balacoste mpe bakotisi recours na bango, baozela bango. Kuti bavote ye te, abima na un voix. Boyo eloo nini laseye bavote? Ye mpena député mouri pourri, ye mpena député pourri na Kikwiti, pourri, malheureux. Ozela recours ni bozela ye nde. Bavotaki na komoni. Kaka na kombo yo yebi. Taka na komoni tobeta lisolo, komoni tobeta lisolo. Didier. Didier nani? Décortiquer nano ye bien. Komona mboka nayebi yango te mpona kaka Didier Lacoste, Didier Lacoste. Ona confrère na ngai, collègue na ngai, collègue na ngai, collègue, collègue ya boulot. Ozela ye. Ah mais baotala nani oyo azalaki le plus populaire? Oyo Ranson, c'est bon déjà. Kozala le plus populaire eza problème te, mais baotala nde baoyo bavotamaki. Adolphe mpe avotamaki. Parce que bakoki président gas bavotaki bien sûr, mais na ministre oyo babimisi oyo ya motu moko nanu oyo mpena recours ekendaki ti likolo ya le big boss roi d'Afrique, babimisi ye nanu. Yango moi na Kikwiti batrouble esili. Kikwiti bandaki kotomboka mpona ezalaki mpona Werrason, ezalaki mpona vena so Martin Fayulu, ezalaki mpona Werrason. Yango na Kikwiti tona tomboka fo na Kikwiti mpo ani Werrason azwa te. Oka kuna amama e ayiwe na pimbu ere na Kikwiti, ayiwe na bie, ayiwe na ngolu, ayi betu bambala oye oye, ayi betu bato bandundu, bana mayumbu, bana Kikwiti, bana BDD. Moni na be lendi na kotala Kikwiti, lendi na Kikwiti, nayekesa mikoba te na Kikwiti lendi. Soki bokozala disponible, toki esali cortège, toki esali route ensemble. Donc lendi na Kikwiti mpona kolakisa na bana tu ya Kikwiti bazala d'accord. Les big boss tokende kotika na assemblée. Nga mpe nyama koko kozala bien feste na assemblée jour yango ekoyinda mabe. Kotaka ensemble na batension oyo. Assemblée atolatina wa litoi, okota assemblée nationale ekipaka te. Ebongo oyo nasala okende assemblée ndeni kana nga ya sar bongo. Musicien nyonso. Oh, toujours bomenisaki musicien te. Te, oyo nasala eza musicien, otikala musicien, akufa musicien, akufa politicien te, musicien. Ma akoti de monde yango ti. Mpona kobongisa ligne ya musique congolais. Yango akoti monde yango. Oui. So cyprien moi. Te wana nga mpe nyama kaka na otya libaya, bozala calme. Na parti ya nanga lebiki. Tobango yo obima mpe kaka na rekopamba. En plus mpe tous les partis ya mboka, base na biso ezalaka na enseignement. Biso mpe base na biso na enseignement wana, maison mère na enseignement na la Zamba Play, base eza wana. Honorable te babetelaki yo. Ya honorable député, monsieur l'honorable député national Werrason, bientôt la sénateur, oui. Épreuve eza yemba mwasi. Bientôt la sénateur. Ah, Cyprien de bobomba. Sénateur Werrason, le big boss, le roi de la forêt, kasi mama miziki, députation nationale mpe tozala, tokangi bango nyonso. Ve nanga Golf Kizola na bosano te, Matata de Bundes, Santiago mokonzi ya bazombo, Dali de Colonne, masa nanga Dolaren overdose na bosani oyo te, ezola nanga portion na libanda, Isaac Park Bagos na nsima caméra. Babi toujours fidèle na vie du public. Vous comprenez? Bogos aza mpena fier mpe fidèle ya vie du public. Afilma bastar ya ndenge na ndenge. Lelo eza tour ya Nyama Corps. Vous comprenez? Merci na Golf Kizola. Merci na ba fan club ya Wenge Musica tout le monde. Bolimbisanga mwana bino na sa makolo na bino. Président Dom na Lille déjà limbisaki nga. Asime mona moko finga leader orchestre moko bengana nga na orchestre. Nazobanga babengana nga. Oti de oloba. Nazobanga. Nazobanga Aimé Dollar na bosani yo te. Ba massa na nga tout. DJ Samurai na kati ya Paris, massa na nga intime. Famille reste la famille DJ Samurai na bosani yo te ya Dedima. Qui encore Tracy Melenga Pro. Bambote ya trop na mikili. Pourquoi pas GL show général Yabala Bassi, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Tuyambaki Bongo Nyama Corps Ezaki, présenté par Geneviève Masuki, réalisé par mon réalisateur oh, Bobo Masuki. Sanderson. Yo mona vu. Oui. Ah. Yango Dieu Masuki azalaka fier ko fena nga mandefa pembe wana pena pardon. Fena nga président po Firenze na bosani te. Apo Firenze. Le parfum de bonne odeur, Amdelegi Johnny Fire, le parfum de bonne odeur Apo Firenze. Merci fena nga po Firenze. Ndapesaka Johnny Fire dogi na poto. Apo Firenze fena ngai, merci. Bon, Nyama Corps, tokomi na suka ya émission ya biso, olobi nini mpona bato oyo balandaki yo, et puis Tokotelema na biso. basalutation na yo, oui. Makolo moko. Ouais, oyo to balandaki nga mpena, bokontinue toujours kolanda mwana ya Werrason, ndeki ya Sankara de Nkuta, bana wenge, bana wenge, bamanisaka makoi. Lobi ezalaki ambiance, yango vo ezanga bien te. Vo eziki nga na champagne. Namoni Mpona ambiance mingi, eh. mpona boyaki glaçon yango, namelaki ya moto, vo eziki nga trop de champagne lobi. Soki omelaka champagne, osombaka champagne, bongaki lobi oya ville osomba champagne, nde na confirme yo osombaka champagne. Soki yo mpe osombaki to Te basombelaki Werrason nde nabimi honorable ya natambola député national. Ça le Rwanda, c'est notamment député moi en France, mais c'est Alexandre Alexandre ton d'Empiré, mais c'est Alexandre d'Empiré, député de la France. Donc cher collègue à Werrason, député de la France, ça le Rwanda notamment na Youssou N'Dour. Pour Werrason comme Youssou N'Dour. Comprenez? En plus Werrason a mis un député mais quitte na parlement ils allaient déjà mais avant de la Ngazati. Ils allaient vide. Eh là voilà, Gina de Malema. Honorable Gina de Malema l'accès en quitte à Werrason est vide. Ndafandi la Ngazati. Wenge, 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 Wenge. Quelle boule systématique. Werrason député national. Fait. Bosilikati. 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 Présentation et puis Ba mère na bosani yo te, na bosani yo te, na bosani yo te. Ya Willy Moucheni social. Numéro na ngai eza 089 99 56 585. Plus code ya mboka ya Willy Moucheni 89 99 56 585. Sans oublier le millionnaire David Mawete, le millionnaire Watashi Mawete, prêtre et millionnaire Mutambongo. Mtochi na carburant déjà dit. Nazo da carburant, ah, boye na boye na retard, tala kendaki moi lavage. Mais makambo eza bien. Makambo eza kitoko makasi kaka ene da lavage. Naza véhiculé na nose bino. Na véhiculé. Olongo moto makolo. Na nonda ba moto, faut ba bien, ba moto na ba wewa. Bawewa. Donc naza boye. Si tokoma ba ba 16h 17h, na ke yolo na ke benda car. Chez mon partenaire officiel Golf Gizola. Pona ba course, apesi nga te mais pona ba course. Ya Wenge Musica Maison Mère. Na ko kende kotika vidéo na RTNC, na ko kotika vidéo na antenne A, et c'est na forme de transport. Teke na mi naza travailleur ya Wenge Musica Maison Mère, na tiaka papier na nga na vitre na ke laisser passer Wenge Musica Maison Mère. Bataka été wana orchestre ya député national moi aussi mango ezati obanga. Tu as peur, ouais, non, je perds de Werrason, franchement, je perds de Werra. Moni bato wenge nde bokotira parlement. Nde bamingi nde balobaka je perds de Werra. Po babengaka Werrason na poto Werrason ete Werra, Werra, Werra mingi mosusu Werransoni, Werransoni, Werransoni. Nga nabengaka le big boss, nde ye moko ye mabengaka le big boss, le roi de la forêt, Werrason. Papa formidable, eh. Formidable ezobima. Wana eza générique, pe bokozwa banzembo bien, ba Papi Kakol, ba Nicodème bayembi, ba Tula bayembi. Donc tout le monde ayembi wana ekozala kitoko makasi, donc bokosepela ya trop. C'est pas pareil avec le King Nyamakor, rien à dire, y a rien en face, toujours boulot. Kucha pona mosala na yo, kende liboso, kobanga mutu te. Oyo aluki yo makambo, mpe luka ye makambo. Oyo ekoya ye ya œil pour œil, dent pour dent. Kobangaka motu eza mama TV. Ese yo kotika motu outi mosika, oluki actualité, ozwi ti ese aleki yo. Ah, conseil yango wana. Ve na ngai Didier Masuki, babunda na Zoro Mabiala na Poto, babeta na makofi, nayebaka te so nde agagnaka na bitumba wana. Yango monaka lelo batikala bagrand icône ya presse, ozo comprendre. Merci na bino tous, merci na bamare ya Château Rouge, mama présidente ya ACK motema, mama Eugénie motema ya le boss, le golf Kizola, mama Eugénie Manzengele, bamama président Château Rouge oye bazokosaka oyo na Paris na Château Rouge, bamelaki bamare bazoya kini taka mama bike, mama kadaka mwana bien, parce que bamama Château Rouge bayami nyamaka wana esengo nyonso, comprendre. Merci beaucoup. Bolinganga makasi. Soki bolingaka nga te, nga alingako makasi, mais na wenge nayebi ke bolinganga mpona changer, mpona mwana malamu. Slogan toujours eza avis du public. Chaîne, bato bakoki kos'abonner esu te, mais bozongela so kos'abonner mpo babone baza ebele na vie du public. Oyo eza ba troisième chaîne ya internet kosalaka baje te, donc zongo lokola RTNC 2. Merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Toyambaki bongo Nyamakor, ezalaki présenté par Geneviève Masuki, réalisé par mon réalisateur Bogos Anderson. Bamerci ebele pa papa na ngai Didier Masuki Mbaya Mandefa Pembe, esika ya Mokordor Bogos Anderson. Napesi mbote na mo H na de mingi. Je vous aime beaucoup. À la prochaine numéro, bye. Ezotalema. Afrika, Amerika, Europa, Asia, avis du public. Ezolandama. Afrika, Amerika, Europa, Asia, Comment? avis.